De Congo Promo deux fois te. Bolandaka Congo Promo mpo ezoloba vérité. Balobi avec Congo Promo, it's not the same. C'est pas pareil. Raf Gendo. Check. Check. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Salon Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogar. Vous allez voir. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous bois sur la Nationale 3. Un seul numéro: 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Mouah! Descartes Construction et yeah! Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiment, immeubles, vente de terrain, travaux publics, avec les ingénieurs, architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public, installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction@gmail.com. Notre numéro de contact: +447 9 3 92 82 8 1 3 et appelez-nous pour Kinshasa: +243 89 91 56 86 2. Descartes Construction, ata na mbongo moke, opération Tongana RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei. Bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, nakotinda bacolis na bino na Kinshasa, bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa colis ntina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi: +1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na +243 89 551 30 38. Michelu Atlantic Shipping ya boye, bazwi wapi? Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, il n'y a rien en face. Congo Promo, Rafi Ngindu nde. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Rafi Ngindu aza moto aza na mbongo bogar, aza na bacar ya danger, donc aa moto anzala te. En tout cas, félicitations, merci site eumela. Raf Ngindu, le plaisanteur, la force qui attire Congo Promo. Bongo, Bokotosa, la force militaire, la Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos net na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Babu. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus Watanabe boss là. Igela coiffe ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Espace de cérémonie chez Hugues la coiffe Ikote. Un cadre spécial pour vos cérémonies conviviales, pour vos retraits de deuil, matanga, fiançailles, baptême, anniversaire, au 174 avenue Aristide Briand, le pavillon sous-bois, dans le 9-3. Référence, Salon Hugues la coiffe Ikote. Votre réservation au 01 41 55 00 00. Voilà, balade de partout, mesdames et messieurs, chers amis téléspectateurs, bonsoir et bonjour, ça dépend à l'heure où vous nous suivez. Voilà, nous sommes très heureux de vous savoir très nombreux pour suivre cette émission. Nous sommes en entretien avec l'artiste musicien qui évolue au sein du groupe BCBG, du président JB Mpiana, lui on l'appelle Rio de Janeiro, il est avec nous. Bonjour, bonsoir Rio. Bonjour Rosette. Boni. Ouais, ça va tout doucement. Ça va. Ouais. Rio azali musicien ya kala au sein du groupe ya JB Mpiana, azali président ya BCBG. Tozosolani makambo etali carrière na ye, puis album na bango kala mingi te kobima. Pourquoi pas aussi banzembo na ye oyo asala na kati ya groupe BCBG. Rio, bato bazolanda ebele de partout, hein. Nous profitons d'ailleurs pour saluer Raf Ngindu, qui est le patron de cette site. Je me reste que oyebisa bato bazolanda biso quand même, est-ce que oza prêt à répondre à la question na motema okoma? Oui, pourquoi pas. Mais après, hein, on va vraiment prêt. Voilà, alors, bato ebele batunaka pourquoi ozalaka toujours oza musicien, ozo évolue l'orchestre monene, oyembaka très bien, olataka très bien, mais pourquoi ozalaka trop malili ndenge balingani mosusu mpe basimposaka mpe des fois mpe parce que ozalaka mingi oza musicien oyo mpe président na yo apesaka confiance mingi mpe atiaka mpe motema na mingi epai na yo? Pourquoi oza moto loko ozozonga nsima, tandis que oza na baprivilège nyonso na kati ya groupe na yo? Non, c'est pas que kozonga nsima soit malili nde ozoloba. Muna moto aza na ndenge na ye, nature na ye. Je crois que moi je suis comme ça. Je sais pas soki mpona kosala musique faut ozala ndenge ozala turbulent, je sais pas. Mais moi je crois que musique esengaka talent, esengaka talent, savoir faire ya motu. Turbulence et autres, vraiment, moi je pense pas que eaccompagnaka musique, hein. Je sais pas, mais voilà, eza opinion na nga, voilà. Voilà, lelo ozo évolue na kati ya BCBG, ça fait combien de temps vraiment oza kati ya BCBG? Ça fait longtemps, hein? Ça fait vraiment longtemps, et depuis l'an 2000, une année avant. Ouais. Donc ça fait, lelo toza na année nini? Toza na 2018. 2018, voilà, ça fait 2018, donc ça fait 19 ans. 19 ans. Ça fait 19 ans. Donc presque 20 ans déjà. Donc mwana mpenza akomi jeune fille, tobalisi ye, akomi mpe apesi biso mpe mwana, donc tokomi bakoko mbala moko. Répertoire faible, hein? Nzembo kaka moko. Non, toza na trois chansons. Toza na Moke Katanga, Fleur d'amour, première chanson. Toza na Mal au cœur, toza mpe na Sangulu Makumako. Mais c'est faible, hein? Pendant 20 ans au sein du groupe comme ça, groupe emmené lokola BCBG, trois chansons. Ozomona te eza faible? N'est pas en retard par rapport aux autres artistes et musiciens qui évoluent peut-être en Non, ça dépend, ezo dépendre na ndenge baorchestre ebimisaka baœuvre. BCBG ebimisaka baœuvre bibimisela te. Donc soki otali bien, neti dernier oyo tobimisi esali combien d'années? Esali plus de 5 ans, esali ata ba 7 ans tobimisi susu te. Donc biso obimisaka te kie tobimisi. Tobimisi, tobimisi, non, tobimisaka, bato basavoure yango ti mokolo toya omonaka tobimisa su. Tobimisi, ezo dépend nde na neti patron na nga. Patron na nga aza na deux disques banda aza JB Mpiana souverain premier. Tala kaka JB Mpiana mokolo souverain, mais aza na deux disques. Mais so totie baartiste mosusu, baza na combien de disques? Aza kaka na Fait de l'amour, aza na TH, esili. Michael Jackson, quand il est décédé, azali na combien de disques? Je crois azali na deux ou trois. Talaka méga star, moto akokani na Michael banda tobandaki makambo ya musique ti lelo, nani? Mais sikoyo azali na combien de disques? Donc eza question ya esaleli ya mutu na mutu, voilà quoi. Esala moto ya motu. Trois chansons na kati ya 20 ans, bato oyembeli bazalaki forte comme peut-être d'autres personnes oyo bayembi baza soki bayembeli motu, mona motu mpe abouscule, asoutenir ye, kufa abimaki, esala groupe na ye et puis c'est bon. Est ce que bato oyo oyembelaka, otalaka mpenza position na bango? Est ce que bazalaka mpenza bato moko fort comme font les autres nde baluka bato so makasi? Le problème na ngai ezalaka, je sais pas, amoni ntango na moto aza na souci, aza na au fait rêve na ye, ambition na ye. Je crois que ngai nakota Wenge te mpona ke mpona koya kosala groupe. Na koti nadiembela na lumière papa chéri. Ngai nabengaki projecteur, nadiembela na lumière mpo so otemi na se, ata molili eza ndeni, soki otemi na sa projecteur omonana. Donc bayaka badiembela na lumière ya projecteur papa chéri, papa Yohji. Mbala moko mpe osali mouvement, non, eza mpe mabe te na bato basali bamouvement. Coup de chapeau, baza bapatron lelo, tobenga bango baprésident Ferre, baprésident Ibrator, baprésident comment il s'appelle encore, président Robino Mundibu. Ozotanga bato bazobima place mosusu, pourquoi? Non, napesa exemple que c'est pas mauvais. Baprésident Shai Ngenge, baprésident président Chino, président comment encore, l'autre c'est qui, président Abel de Charme. Non, eza te ke moto na moto aza na ndenge na ye, moto na moto aza na baambition na ye. Moi je crois que nga nakota na Wenge, naye koluka mosala, nazosala mosala, je me sens bien, je suis bien dans mon orchestre, donc je suis bien dans mon assiette, donc je m'entends bien avec mon patron et voilà, je sais pas. Et ça te gêne pas aussi peut-être ba jeune frère na yo lokola ba Abel wana bayaki kaka boye po babimi mpe basali bagroupe na yo? Ça te gêne pas? Non, souci, problème na ngai eza kosala groupe te. Problème na ngai ezali nasali mosala tout simplement. Ben, je crois que moto na moto aza na rêve na ye. Eza na baambition na yo te un jour peut-être kosala groupe? Non, kosala groupe te. Peut-être kosala disque un jour, là c'est pas mauvais, parce que c'est papa chéri apesa permission na baartiste nyonso et l'artiste vit de son œuvre. Je crois peut-être que kosala disque un jour ekozala nango, mais kosala groupe eza na nini na nga te. Nga aza na basusi na nga mosusu. Mais stratégie obimelaka na kati ya bagroupe yango ya orchestre yango eza kaka bongo, osala album et puis voilà, obimi na yo. Mais kasi mpe asalaki kaka. Par rapport à baambition ya bato, neti ngai, susi na ngai ezalaka teke nazala Mignon Abraham, susi na ngai ezalaka te nazala Ferre to nazala Héritier. Susi na ngai ezalaka neti nazala neti Kabungi Walesa, omoni. Wana okomi na sangisa sangisa, parce que vous chantez pour les femmes, vous chantez peut-être pour le bateau bazopesa bino mbongo, mais quand vous direz, ça parle de Jésus. Oui, c'est ce que je voulais dire. Je voulais dire que mon souci aujourd'hui, rêve na ngai ekomi un jour nakoma na nga mosala Nzambe, nazozela aza appel. Parce que ça traîne peut-être. Non, c'est pas parce que ça craint, c'est pas parce que ça craint, c'est parce que souci na ngai yango wana. Nazoyoka na motema na ngai ko Jésus Christ aza na porte, azotoki. Donc nazosentir ndenge wana, je sens pas, nazosentir oyo wana mosusu te, je sens oyo nazoloba. Bato bazolanda biso de partout, aux États-Unis, en Europe et na Kinshasa, précisément na chaîne ya Kinshasa. Bazolanda biso de partout, bas'attendre na nini ke lobi tolobi wana otubela no tozali na bakisi na yo, liaka mutu boye, liaka mutu boye, bino Yesu Christ déjà en avance, tu le dis déjà. Mpona koyamba Jésus Christ, c'est pas kaka ke osalaki kisi. Pona kozala grand homme c'est pas que kaka ke osalaki kisi. Pona kozala musicien na BCBG eza kaka ke non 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 eza kaka ke koyamba Jesus Christ eza kaka appel. Ezali conscience ya mutu o reconnaitre que ye nde mutu azali sauveur et seigneur na yo. Oyambi ye neti nga nakoma ko sentir que oui nayembeli mokili trop faut nayembela sikoyo Jesus Christ. Nasalela nayembela mutu oyo akela nga à ce moment là nakozala na, na benefice double donc nakozala na gain awa et puis tango ndenge tozalaka boye tozalaka bapaya ba voyageur awa na mokili toza lokola ba bijoux ya garantie garantie ya 5 ans ezali garantie ya une année ezali garantie ya 10 ans ya 20 ans ainsi de suite biso bato toza bongo. Non non, je parle pas de nini, nazoloba ba réalité oyo eza bato ba comprenaka te. Par contre bato mosusu bakanisaka ke ko prier il faut ozala ozali oza mokolo, soki okomi mokolo soit oza pauvre nde il faut prier. Non, ko prier ezali eloko moko eza tout le monde babi que tout ce qui respire loue l'Eternel. Ezala ata nzete makasa ezo bouger, il faut ko louer kaka Nzambe. Donc voilà quoi. Donc naoloba yango par rapport à devoir ya moto nyonso oyo azali créature de Dieu. Créature de Dieu nyonso il faut azala reconnaissant. Eh bien, vous avez une idée pour faire avancer la communauté congolaise de Dallas. Voilà ce que vous pouvez faire. Déposez votre candidature pour le poste du président et pour le poste de chef de commune. Du 14 mai au 16 juin, dépôt des candidatures. Le 5 août, débat contradictoire. Et le 11 août, élection. Nous sommes de la commission électorale de la communauté congolaise de Dallas-Fort Worth. Awa omoni na ye boye soki eza ndenge wana te tokozoma nayebisi yo tokei. Soyez bienvenus. Bonjour, bonjour. Bonjour. Je pense que bakoli na biso ekomaki déjà. Toza mposa tozwa bakoli na biso. Baliboso namona yawa. Papa, nga so nauti poto nayaka nzela moko na biloko na ngai. Aza na descendance ya Satutonga. Bandimaka te eza ya bango ya famille. Mais na JB service andimaka te andimi bana ya France, Paris, Lyon, Toulouse, Rennes, bino tu boya kote wana oza na eloko olingi otinda na Afrique to awa na Congo na Kisasa ndeko na yo azwango mbala moko kokenda na yo gauche droite te. Service agence pas comme les autres. Na Nzambe na ye oyo akela ye. Donc nga je suis reconnaissant na bien sûr nasali mingi nasaleli mokili nakomozela kaka un jour parce que nalingi mpe te ezala kaka na sentiment na nga na mosuni na nga nakomozela un jour ye alobi bon sikoyo mpo na sikoyo kaka nde toloba no boye tu ne pars pas la répétition tu vas pas aller tu vas pas chanter au concert, tu vas pas voyager, tu restes ici pour me louer par exemple. Donc ekozala ezala nkembo moko akosakana te. Je crois yo ozaka na tendance ya kisi, ozaka na tendance. Non non, nga nasali musique na kisi te. Vraiment que moto azobeta na BCBG azangi kisi. Wana eza yo oyembi mpe nzembo mal au cœur, awa bato bayoka mpenza kaka pamba kaka. Ben oui, eza talent ya motu. Bon, totyaka. Na bavocal oyemba esimba mpe ningisa badisque. Bon, nalingi ka namoni yo ozingi oyo baka kisi oke par là ndenge wana okende obwaka kasi bakisi na nga nake pa Jésus Christ oyo olobi kaka olingi kaka ondimisisa nga kaka kisi. Bon, nandimi kaka nake epa nganga ya banganga sikoyo. Voilà. Voilà, ça c'est très bien dit. C'était Rio de Janeiro de toujours continuer à cette émission là-dessus. Mais je marque quand même, pour toi évoluer très bien, je marque quand même osalaka vocal moko osalaki na album moko oyembaki totimola libulu wana esala bien. Ça fait vraiment plaisir à l'honorable Freddy Ekofo qui nous suit, partie de Belgique. Honorable Freddy Okofo qui déjà kala mingi te tomona bon marché wana sur l'avenue Flambeau et Progrès numéro 1, la référence des stars ezala wana. Boîte moko boye ezofungama kala mingi te, et surtout boîte wana ecollaborer na Chocho Bokito qui viendra uniquement mpona ko travailler pendant quelques semaines na kati ya boîte wana. Et là, nous demandons d'ailleurs à tout le monde vraiment bazala derrière Chocho Bokito mpona kokende kozwa mwa verre ya malili. Et nous pensons aussi à celui qu'on appelle Midio Kengana de Belgique. Je te salue là où tu nous suis et plein de bonnes choses à vous. L'honorable Freddy Ekofo, c'est pour toi ces morceaux. Ngabenga tayeba mokili nzambe etondani mingi na bayini bamona yo na molongani bakosala nyonso mpo te bokabwana wana nga na boyeye Aridokolo Romelo Kwai Kondo souverain leader ale batantu ngai na bo ya nsente mwana ngani nelibomei ngai na bo na tatimola libulu tabambana bato oyo toza koscandaliser. Donc loko ezalaki exclusivité mpona honorable Freddy Ekofo, ngai mpe na dédié yango quoi. Voilà, honorable Freddy, donc tozozela yo maboko ya kofungwama, toza ya yo awa, donc toza déjà biso tubuna na nsima na yo. Voilà, tout lui mettez derrière l'honorable Freddy Ekofo mpona misala kitoko azosalama, azosala, aza motu ya bato, motu moko social, motu moko bien. Motu moko bien. Voilà, motu moko bien. Voilà, je crois bien mpe yo comprendre kaka aza motu moko bien. Voilà, comprendre déjà Chocho Bokito asa yebisa ngai. Ah d'accord. Ouais, voilà. Voilà, c'est très bien. Alors Henri, tozo évoluer na yo na kati bavocal ya kitoko, banzembo ya kitoko esali na kati ya BCBG. Vous ne pensez pas peut-être que lelo oyo ça peut peut-être kopesa yo baélan moko boye soki obimi mpe pa JB Mpiana? Bon, omoni eloko baerreur mo bato basalaka, c'est pas que mpo yo ozala star ya monene, mpo évoluer, mpo ogagner vie, foka ofingana na patron na yo, foka olongwa pa patron na yo. Prenons l'exemple de Redi Amisi, asali combien de disques dans Viva la Musica oyo ecartonné na mboka oyo? Toza bana Kine quand même, toyebi bacongolais, toyebi yayi plein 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 de disques oyo vie na biso bayi Lokanto asala na Viva la Musica oyo esimba, aza mpena au sein de Viva la Musica. Mais ezosimba te, moto asala album na kati ya groupe. Te, eza nde ezosenga siko talent, kasi esenga mpena talent. Exemple ezala un jour boyoki mpe Rive asali disque na BCBG, bocomprendre mpendaki non, ekangi, me naza kaka na BCBG. Mais eza impossible, nakoyebisa yo eloko moko, eza impossible parce que Mignon Abam alobaki passe en or. Non, mais lui, c'est Mignon Abraham. Asala on a BCBG, il a commencé dans BCBG. Voilà. Il a commencé dans BCBG, mais pour finir, pour sortir son opus, nayebi te soki mpe ebima, asala yango sikoyo en dehors ya BCBG. Héritier qui disait chaque fois que c'est Werrason qui devait être son. Mais wana to soki tolandi, tomeki exemple. Tosala na lettre atiki na ye mpe makambo wana kati ya. Tomeka exemple ya bakulutu, tomeka exemple ya bakulutu, bapapa Lutumba, il faisait, aza nde na OK Jazz, papa Franco azali mazosala na OK Jazz, ezosimba. Tomeka exemple ya bakulutu. C'est pas que tout le monde foka. Bacongolais, mabe na biso ezalaka nini? Soki omoni mama moko ateki mikate eke mikate wana esimbi, tout le monde, tout congolais akomi moteki mikate. So moninga ake Chine, esimbi, tout le monde bakomi kaka nzela Chine. So mikolo lufu, tout le monde. Non, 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 il faut partir de l'ordinaire, faut créer, faut faire ce que les autres n'ont pas fait, hein? Par exemple neti ngai boye nazo penser être mosali ya Nzambe, c'est ce que les autres n'ont pas fait. Non, mais ye Dakumuna azaki leader na orchestre na ye, azwi appel ya Nzambe. En tout cas, vraiment, c'est bien ça. Neti nga boye ke olie nasala mpe nakoma ndenge Jino asali, ndenge Abraham asali, Shai Ngenge Kaluji, nasali sikoyo kino te mwana Nzambe. Donc par exemple. Voilà, là nous comprenons carrément que yo tosolola ti prometaki bato bazolanda biso po masolo nde. Nyonso na prometaki yango. Voilà. Ke je comprends, je jure que na kosolola. Je comprends que vous avez peur. Donc avec quoi? Parce que la plupart des musiciens bazo évoluer pas JB Mpiana, tout le bango bien. Sur la télévision, ba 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 na nzela. La plupart des musiciens qui évoluent na kati ya groupe PCBG ya JB Mpiana, bana problème sérieux. Bazo ko kotambola neti ba Ferre nde bazobima pa ya Wera te, bazo kotambola neti tozwi par exemple cas ya bana Ferre ou Héritier, tout ça, ozomonaka impact ezolanda bango, succès ezolanda bango, mais bana bazobima pa ya JB Mpiana baza makasi te na terrain. C'est pourquoi peut-être yango ozokimela no côté ya Il fallait me poser la question ole ya kosala banini. Omoni baninga na ngai wana oyo balongwaka wana, balongwaka bilongolela. Avant kolongwa, il faut qu'on se préparer. Ozo comprendre? Avant oyo osala émission oyo, tobenganaki. Tobengani artiste oza na ndako, ozali place tel, bon tokutana esika tel, tosala émission. Toi tu veux directement kaka pa nake na okutana na ye tokosala émission. Boy soki oyo okuti nga na ke église. Oyo okuti nga na ke répétition, tu vois? Il faut qu'on se préparer. Avant ya kolongwa kosala makambo wana, mes chers frères, il faut qu'on se préparer. Il faut koyeba kotia ba batterie en marche. Yo okolongwa oza na mbongo te. Okolongwa carnet d'adresse eza te. Okolongwa okomi kofinga patron na yo. Okolongwa oza na planning te, oza na plan te. Okolongwa kaka mpo na kanda ta mosusu mpo neti Jino alongwa mpo basi baswanaki na Shai. Olongwe okosala orchestre ata yo moko. Mignon Abraham alongwe mpo te nalongwe ngai nayebi jour akolongwa ngai na conseiller petit wana oyo makambo ya nsima ya caméra, mais nalobi yango pousse ngai naloba yango awa na conseiller Mignon Abraham. Mignon Abraham ayebisi toaki na ye na avant midi quelque part, bon ne tokutana na soir toaki na répétition. Ovie na oya rep te, oya rep te poanyo te, ngai namoni na oya susu te, ifo natika nasala bamakambo na ngai mpona disque na ngai. Or disque na ye na ngai nakonseyaki na bimignon Abraham, osala disque bapesi yango officiellement na orchestre, sala yango na orchestre, silisa yango na orchestre, totala même mpe ba BCBG wana, bafanatike bakotya yo maboko, même mpe biso mpe bandeko na yo ya BCBG, patron na biso akotya yo maboko, ye moto apesaki yango officiellement. Pourquoi okolongwa? Osali yango officiellement, olongwe oke sikoyo oza na planning moko te. Baninga na balongwaka, je vous jure, bazalaka na baplanning. Asali plan ke na kolongwa na kosala boye, na kosala boye. Bango balongwaka kaka olongwe kaka mpo oyaki na oyaki bapesaki yo suspension, olongwe. Non, esalamaka bongo te, base préparaka, eza vie mobimba. Balongwe kaka, balongwaka bilongolela. Il faut se préparer po esimba, esala mpe fierté na biso. Bien sûr que oui, c'est pas tout le monde. Naza awa te mpona kojuger, c'est pas tout le monde oyo bazali na maison ya balongwe basalaki, basali esimbi. Oza conscient ndenge nazoloba boye, c'est pas tout le monde oyo bazalaki na baorchestre mosusu oyo bato mosusu bazolanda ke basalaki mpe esimbi. Non, oyo basalaki esimbi wana, ils sont comptés au bout des doigts, ils se sont préparés. Mais omoni ya BCBG nde eleki nde. Mais kasi baza na même erreur. Tobandi na Muchwa. Il s'était pas préparé. Muchwa alongwe kaka, tovoyageaki, tokendaki mboka nini, tokendaka je crois entre Mali boye, ayebu akomi mbala moko. Jour wana tokendaka na ye, bainvitaka nga, bainvitaka ngai, eza makambo ya nsima caméra na obimisa yango boye, bainvitaka ngai quelque part pa bafamille na biso kaka bacongolais. Tokendaka na nga, nazwi ye nga bichef, tobima tobeta mwa tour, toke na ye, tosavourer un verre, tout ça, tosirote tout ça ndenge ezalaka. Ayebisaki nga personnellement keri yo nga amoni, ah, nga alongwe na ngai, nakomomona mambo, ah, nalongwe na namonaki yango lokola blague. Toye mpe kine mpe alongwe, ase préparé te, ase préparaki te na batalent azalaka nango. Soki ase préparaka, ndenge ezala ndenge mosusu. Topesa exemple moko boye, topesa exemple moko boye, Fally. Fally azalaki na quelqu'un derrière lui. Fally, il est sorti, il y avait déjà David Monson derrière lui. Azalaki wana, ayebaki nini basalaka. David Monson azalaki na Sonodisque, ayebi comment est-ce que basalaka disque, porte nini batokaka. Promotion basalaka yango ndenge nini? Ferre ntango alongwe, yayi Général Dabira oyo aza producteur déjà. Ayebi parce que boza ba manager te. Non, mais bato na oloba eza bato bacontact na bango. Nazoloba makambo ya nsima caméra, elebamaka chaque jour te. Makambo na oloba, Ferre ntango alongwe, eyai Général Dabira. Général Dabira azalaki wana, ayebi déjà comment est-ce que ça se passe. La même chose que JDT Monopwe. Qu'est-ce qui vous manque? Omoni bato ozotanga wana, ba bato ya libanda. Eloko ezomanke biso ezali yango wana. Moko aza ta, nazwi ata moto abongo te. Ezomanke biso eza yango wana. Bato yango toyebani na bango te. Norbert Dabira, c'est mon nom. Nga komonanga Norbert, toyebani na ye bien. Papa Dabira, ozo comprendre, toyebani na bango. Bango nyonso wana nini toloba, mais toza, eza plan. Osali plan na motu, boyokani: Rosette, nakoya pai na yo. Yo olongwe kaka, oyebi ke mpo Rosette azala pire petit na nga, na kokóma na kotoke porte, kofungolela nga. Non, est ce que toyokana ye na Rosette? Non, toyokana na Rosette te. Lokola Rosette azala journaliste, na kokende kaka na koloba makambo oyo. Oh, Rosette aza ne disponible te sikoyo. Voilà, yango wana omoni président na bino JB Mpiana, soki alobi na télévision, akomokumisa ne bana baninga mpo bango. Ah, mais c'est que problème ye lokumu te, bato nyonso balungwe. Bazo. Oui, mes chers frères, il faut qu'on se prépare. Coup de chapeau na bato ba se préparer. C'est votre président qui le dit et ça vous gêne pas? Ça vous gêne pas? Ben, ça mpo na ngai ekogêner ngai, parce que soki moto osali bozoba, bozoba na yo, yo moto. Adage moko elobi, en tout cas na yo bima mosenzi, bato bayebi ngai na kibosenzi te. Adage moko elobi: yo moto omati likolo ya nzete, okoki soni ya kolakisa nsima na yo te. Po ntango na koloba t'as pas eu honte de montrer tes fesses, mpo so nalobi na lingala ekobima mabe. Yo moto omati likolo ya nzete, t'as pas eu honte de montrer tes fesses. Bongo biso bato tozotala yango nde tokoyoka soni ya komona? Si tu fous la honte, tu fous la honte, soni na yo moko. Mais quelque part baleader wana bafulaka bato na bango te, bino bafula bino te pour que vous ayez. Non, mais qui ne connaît pas Rio ici? On connaît Rio partout, jusqu'à Singapour. Qui connaît pas Rio? Mais qu'est-ce qui vous manque? Oui, on vous connaît. Mais je vous Voilà, on vous non, connaît. Je n'ai pas dit que c'est qui nous manque. J'ai dit, avant de faire quoi que ce soit déjà, il faut qu'on se prépare. Nos amis sortent sans se préparer. Nos amis là qui sont sortis dans d'autres groupes là, ils sont sortis en se préparant. C'est ça le problème. C'est ça le problème justement. Et puis en plus, il faut balongwaka bazo se préparer te. Okolongwa kaka mpo bapesaki yo suspension, oki osali disque, olongwe mpo na kanda. Kanda etongaka nango mboka te. Il faut kobongama avant ya kokende. Okende otala mutu, obengi ye te. Neti nga bobo, mpo nayeba ye na Rosette, aza journaliste. Lelo naza na makambo ya koloba, nake pa Rosette, asala nga émission. Yo oyebi programme ya Rosette, ntango soki esala montage ya émission mosusu, ntango mosusu aza ne disponible ta, voyage aki, akendaki mosala na ye, ebengi ye. Yo olongwe kaka mpo ozalaka na Rosette? Non. Est ce que bose contactaki na Rosette? Est ce que boyokanaki ke Rosette asala no émission, soit aproduire yo? Est ce que asalaka yango te? Budget eza te. Avant osala likambo, quelque chose de grandiose comme ça, osala yango eloko moko qui va t'écouter toute la vie, okosala yango sans budget. Donc oza na confiance kaka na mongongo na yo. Oh, na Kinshasa lelo nayebi te. Voilà, po tobuke mpo wana. Mais ntango omonaki président na yo JB Mpiana par exemple azoleka na émission, azotanga komboka, azosoutenir bamusicien tel tel, parmi bamusicien wana na BCBG atanga moko te. Selon yo, esalaki yo ndenge? Mais azo soutenir moto oyo asala nde mosala na bien. Ngai nayebi ke patron na ngai azalaka motu moko azalaka na parti pris te. So osala mosala no bien, soutenir yo, azalaka bongo. Neti ndenge abai yo Ferre Gola meilleur chanteur, mais c'est vrai, c'est vrai, Ferre Gola. Oui, mais neti ngai mpe na Ferre Gola aza lokwa a joker na biso, na génération na biso. Il n'a pas dit que tout nyonso batikali baa ba faux chanteur, mais il faut qu'il y ait d'abord un na deux na trois tina l'échec. Il a commencé par lui, par citer Ferre Gola meilleur chanteur. Aza na raison ya koloba ngo, c'est comme ça. Donc nga amona papa chéri azalaka lokola mondele côté wana. Donc ye azalaka na bavérité na ye ndenge eza. Même biso ntango tosalaka, tosala yango mabi te. Oyo nzembo yango te, papa, yango te. Oyo yango napesi yo nzembo, papa, mais oyo yo otie oyo yango te, luka nzembo te. Ye azalaka bongo, ye azalaka te ko parti pris. Akumisaka soki eza bongo. Neti lelo akumisaka na Real, akumisaka Ronaldo. Ronaldo abi kwanga kwanga nsesa totikala bateke makambo ya miziki botikela papa chéri, makambo ya forme yoji botikela papa chéri na miziki, mais makambo ya foot botikela nani Real de Madrid na nani, comment il s'appelle, Cristiano Ronaldo alobaka yango. Problème eza soki otouche kutu mpo olinga tokota mama bilamba, mama bilamba wana mpe quelque part eza mwa distraction te, eza mwa distraction te. Bilamba so bosebele totie mpe yo mpo ozala na mama bilamba, mama ya kati ya mbongo wana peut-être ya kosinvestir nango mpona lobi bana, tout ça. Bokomi kopesa nango trop na mama bilamba. Oui, papa Ji, papa chéri, tout ça, mais yo mpe oza na lokolo wana. Mais est ce que sikoyo ye ntango alati bilamba esali ndeni ke azwi mbongo te, alesi bana te, asali nini te? Bilamba, c'est quoi? Bilamba ezali outil ya travail, c'est-à-dire soki olingi ozala liboso ya bato, hein, déontologie pédagogique ezali ke ntango yo oza maître, un enseignant, soki oza na défaut, kotema liboso ya bato te. Normalement, na ndenge ya kala, soki oza na défaut, kozala enseignant te, parce que bato bakozala distrait, babanda kotalaka défaut na yo, babanda kolanda makambo oyo ozokotisa bango te. Donc ntango kotelema liboso ya bato, faut ozala propre, faut ozala chic. Donc biso tozwa yango lokwa outil ya travail. Ndenge tozosola no boye, nayebi ke naza liboso ya bato, abeti bakenzo oyo esali bino mabe, bakenzo oyo mpena ya bino esali bino mabe, comprendre? Donc na sens wana quoi. Donc papa chéri, papa Yoji, donc papa chéri, papa Yoji, donc un Japonais sans kimono, c'est un faux Japonais. Donc voilà quoi, y a pas de kokitata sans kokita, y a pas de kokita sans kokitata. Yo olingi ongunzama, olingi olokota, me ongunzami no mpe te, olokota ndenge makolo makambo mpe batika me bino bozwi yango kaka. Te, bakolo makambo yango nde biso to biso toa bana papa chéri. Bakolo makambo bango wana bongo neti ngani nani mosusu yo kotanga neti nani soki otangi papa chéri te? Na bamisia. Oye mpe ye kaka na oye sikoyo neti otangi Rio te, otanga neti nani katangi nanga mo. En dehors de papa Wemba par exemple, ye nde azali mama. Bo papa Wemba atikaki te, azalaki nango ti mokolo akufaki. Laissez-moi finir, s'il vous plaît. Yoka, en dehors de papa Wemba, papa chéri, oui, na lisolo pa papa Yoji, misia mosusu aza te, aza mpe na nzela wana lelo. Mais moto na moto aza na idéologie na ye ti eya makambo ya baidéologie, eza idéologie te, eza nini te, eya lokola Rosette po asala émission falata veste neti. Bon, topesa exemple moko neti na RTNC. Na RTNC, mpo bato basala émission, période moko osala journal parlé, bazali koexige fula ozala na veste. Ndenge oloba teke na raga foka ozala na veste, eza idéologie na bango. Na biso, na idéologie na biso, faut ezala chic, bon chic, bon genre, eza BCBG, fo bafo the best of the world is big number one for mokongo. Faut ozala te, oza te boye ndeni neti bakazalo oyo nabeti oyo mpena bakazalo ya bango te. Mais ntango ozoloba obeti wana, c'est tout un budget. Bien sûr, il faut en avoir, il faut en avoir. Bon, ozali siko BCBG siko na ndenge. Bafutaka combien? Toswana moke. Te, est ce que yo osomona moto alobi salaire na ye na TV? Paye combien na BCBG? Non, osomona moto aloba salaire na ye na TV? Ezalaka te. Baprix eza cher. Wana mbongo ozwaka wana oza musicien. Te, meka yango wana sikoyo, yango wana ezolakisaka oza musicien. Sikoyo faut avoir des contacts, faut avoir des connaissances. Nde papa chéri alobaki ke non, papa chéri alobaki ke non, idéologie ya mikolo oyo artiste wana, période ya kala na Wenge 4x4 Pentagone, donc ezozwa décision ya monde. Artiste faut pema bien, faut ozala na mwasi ya bien, nkento ya ngolo, inzo ya ngolo, kamignon ya ngolo. Musicien faut apema bien, musicien faut alata bien, musicien ozolakisa exemple. Question na ngai oéchapper nabi bafutaka combien na BCBG? Non, wana ata même soki tata totuni baavocat. Onde bafutami mpe kala. Ata totuni baavocat, ezalaka te. Moto alobi salaire ne na TV nano esalema te. Nayebi te soki tuna question ngo ata na artiste, ata 1000 artistes, il te dira que bamusicien moko te aloba salaire na ye, soit kutu même politicien, même que ça soit qui, que ça soit président de la République, tuna ye soki bafutaka ye combien, personne akoyebisa yo salaire na ye na TV. Na marché on traite aujourd'hui par rapport aux autres, permettez-moi, na baorganisation ya batrophée, ya kopesa batrophée. Balingaka bino te ndeko Serge. Qu'est-ce qui se passe? Wana eza sikoyo eloko moko boye, eza eza etoile moko boye oyo balukaka ba coiffer mais ekosimba te. Balingaki ba diminuer mais toko diminuer bango. Balingaki ba diminuer, totali na myopie toko diminuer bango. Wana eza na eza na sens que basangani na ba vieux na bango tout basangani makopa. Ba diminuer mais ekosimba te. Ezoleka na ba Afrique un peu partout na ba Senegal est-ce que mama olanda na ikopa na bango ti kuna. Mais sikoyo yo moko heureusement yo moko olobi ke balingaka bino te. Sikoyo nanga na koloba nini? Balingaka biso te. Biso tokokende omilingisa. On est gentil. On est gentil avec ceux qui sont gentils. Ou carrément parce que. Bino nayebi te. Heureusement yo moto olobi yango balingaka biso te. Non, nga nalobi te. So nga nalobaki yango ndenge ezala ndenge mosusu. Voilà, c'est Rio de Janeiro. Voilà, je comprends que yo lelo mpenza aza na problème sérieux parce que nous nazokima mwa baquestion mosusu, mais nous allons lentement sûrement vers la fin de cette émission. Mais j'aimerais Rio expliquer biso très bien pour tout le monde otangi bakoma ya musicien, c'est comme si tu es sans polémique, hein? Oui. Sans polémique. Mais comme tu es sans polémique, ouais. Aux artistes moko bien, oyembaka bien, motu moko taboyi yango, est ce que okosala biso mwa bavocal Ferre te, Fally, Koffi te? Mais moi, je suis pas là pour d'autres artistes. Hein. En fait, non, là, ozosenga nga nasala promotion ya baartiste. Eza ça botongo otangi bakomona bango, sali promotion na bango. Sali so vocal ya Koffi Olomide, sali vocal ya Ferre, ya Fally. Voilà. La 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 la. Ya. Là, tu es bon chanteur, tu es un bon chanteur. Motu moko ta abungi yango. So osalika mpo oza mpe moto ya polémique te. Ndeka tosololi yango. Les gens qui nous suivent, bah, comprendre déjà que oza moto ya polémique. C'est pour le plaisir, voilà. Oh ya eh, chilamwina natia mesana milelo natia mesana bashok eseki wana. Fally. Ya Fally ezala kuti ndeni neti nzembo nini par exemple? Yo olobi ka titre ya nzembo, après nayembi ya parce que eza babilo, eza baquestion ngo na maternel na Claudia. Nzembo ya Claudia netotyani te kokokokokokoko fungola ndako nga na kota kokokokokokoko fungola ndako nga na batama o libanda banzoko bankoi ebilo mwa bo. Koffi Olomide, tosisi te. Ya Koffi mpenza nayebi yango ntia nayebi te. Ah, mais bon, en fait, omoni bato bazolanda biso de partout, ezala franc. États-Unis, te wana nde nayebi te, omoi te bamosusu kutu naabunana mpo nayeba wana nayebi te. Ya Koffi Olomide, Rio ayebi nzembo ni moko te. Nayebi yango nayoka me nayebi yango te, nakoka kokanga yango te, nayebi te wana nayebi te. Yebi nzembo ya Quadra te po tolekaka mambo. Mais na répondre ke nayebi te, est ce que yo kokota na cerveau nanga mpo oyebisisa nga yango? Ah, voilà, merci beaucoup. Ala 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 wakuba Flora papa yebisanga ya solo moninga oo Flora kosi obali banzazi mosusu natika komiti yango basusingo na bongo. Voilà, neti wana ya vie nanga Luciana. Sous une belle saison, l'Afrique entonne sa mélodie d'amour au beau pays d'Asie. Toi, ma belle Kabibi, aux yeux remplis d'amour, bolingo, mais aussi contre la rougir tes yeux au cœur brisé. Mais à Santa. C'était pour le plaisir de l'honorable. C'était pour le plaisir de l'honorable Freddy Ekofo qui nous suit à partir de Belgique. Salutations, merci. Parce Comment que vous êtes voulez jouer le ballon? Jouer le ballon, par exemple. Voilà, Mimi Kenga Namidjo, salutations à vous. Pourquoi pas aussi clin d'œil à celui que l'on appelle le frère Papi Kongenda qui d'ailleurs bientôt a recherché sur le marché du disque l'album Temps de la fin. Je demande à tout le monde vraiment de soutenir frère wana et ça bien. Freddy Ekofo l'honorable, je crois qu'azolanda biso na émission yo. Bato balandi biso de partout, ils ont compris que quelque part bandimelaki yo oza anti polémique, mais on dirait mwa polémique mpe eza na kati ya Te, neti nzembo so nayebi te, nayebi te, so nayebi, nayebi, c'est ça le problème. Yango na sala mpo oyebi te? Ah, nayeba te. Ah, limbisanga Machanta, limbisanga Switzerland, moye nakanga motema yo, motema ezali te. Yozali sola ndoi ya mama na nga Élysée, par exemple. Merci beaucoup Rio, je crois que tozokende masema à la fin de cette émission. Rio osala trois nzembo na BCBG. Est ce que moi baextrait mike mike tokozongo te na kapela comme ça? Osangisi kaka mal au cœur, osanguluma moke moke kaka osangisi. Namonaki kuna ebale hei na motema na ngai, yo kona je na kati kuna, yo kolobela ngai maloba kama te, maloba zomi te, liloba moko. Emerance Kapinga, je t'aime. Yo na ebale, nga na ngambo. Jili Weston wana maloker wena mugana ngatsoni ngakisamuikimina ikusanguluzaka manunga mamwe ayebi koloba he ayebi mpe kotambola tendresse za bacaractéristiques na ye lokola mvula na Équateur. Yango nga nakangama na ndobo ezanga pambu ngoya ozolele, voilà. Très belle chanson. Et pourquoi otikango kaka boye? Pourquoi sanguma wana otikango kaka boye? Ezalaka nini? Bato bayembisaka bino banzembo, bapesaka mbongo te? Nayebaka te mpo nini. Bapesi mo avance, niongo etikali ya bebe mpo otiki nango. Nayebaka te mpo neti nzembo oyo eza to contrat ya nga na moto nayembela ezala toyokanaki bien te, donc ahonora contrat na ye te. Mwa moke oyo bomona wana ezalaki na bamoyen de bord na nga. Mwa clip bomona ya moke wana, mwa ata mwa une fois eleka na télé, c'était na bamoyen de bord na nga. Lui, il n'a pas part na ye ya contrat, ahonoraki yango te. Donc voilà, dommage, dommage que il a mis ma carrière en jeu, donc vraiment, donc dommage. Et voilà, tolingi quand même toboucle émission na biso. Rio, selon yo, est ce que okokomise peut-être na mapia na yo te pour peut-être l'œuvre ke osouffrir nango po tia bato bayoka yango? Okomise te pour que ya banzembo neti ya bien yo par rapport ya bacontrat? Oui, yango nazopromettre bango, ezalaki baerreur, oui. Napromettre bango, cette fois-ci litonge bakocomprendre ke Litonge eza nzembo obima na album oyo? Ouais, litonge. C'est quand alors? Parce que BCB bofanisaka bato na bino mpe ebele ba Non, c'est pas à moi de répondre à cette chanson. Moi, je suis pas le visionnaire du groupe. Ça, Papa Chéri, lui-même, notre boss, le visionnaire. Ye moko ayebi quand est-ce qu'il fait bima. Mais ça, c'est vraiment pour moi, c'est pour bientôt, je crois. Ça sera pour bientôt. Nous saluons Daniel Kabwe à Dubaï. Salutations à toi et à ta femme Vicky. Et pourquoi pas aussi à Monsieur Edmond Badibanga, président. Salutations, parce que tu es à Paris, tu le suis. Et je crois que cette émission, elle s'est bien vraiment plaisir. Nous sommes arrivés à la fin. Je ne sais pas, vous avez quand même un petit mot ya koloba oyo omoni ke tosololaki yango te, koloba yango mpe bato baza na bazwa na biso bayoka. Te, na oyo bolobaki kaka te, eza neti litonge. Elikutu asiliki mpo amataki singleton, lelo biso tomati mibale. Clet Kabe ya Corino Matie Mbumbu, ozalaki no angelu, oboti lelo mapapu yo wana olingi okende otika ngai moko e. Nakodiembela yo na lipapu, tokomata biso mibale. Nakodiembela yo na lipapu, tokomata. Fredi Ekofo na Suzali, napesi mbote ya trop. Coco Bokito, napesi vie na nga Rami ya Misi na Dubai mbote ya trop, na mwasi na ye Bijou Kwakala na Damien. Daniel Kabwe na Dubai. Daniel Kabwe, napesi ye mpe mbote place azali. Napesi madame na ngai Emerance Kapinga, la femme qui a réussi là où les autres ont échoué. Napesi mbote madame mon épouse place azali. Napesi Bazi Lengi mbote trop. Ouais, Emerance Kapinga. Napesi Jino Muwalawala mbote ya trop. Napesi petit na ngai Didier Mpiana, garçon Stemai. En direct ya Afrique du Sud, napesi mbote, napesi Bokeri Lumbe, mwana ya Paris, Serge Pava, hein, le prince de Parigo, napesi mbote, baza mwa ebele, napesi Sorozo Mirozo, mbote ya trop place azali, Marlène Mulangala, donc voilà quoi, baza mwa ebele, mais oyo mosusu lokola bazosolola te, tokosolola bango te tour oyo. Si tu ne sololes pas, on te solole pas. Gauthier Mudiata, masa na ngai, napesi Damien, napesi Edobila, Edobila de London British Tendance très fort, mbote ya trop, napesi Francis Mundabi, nasuki wana quoi. Mama Olangi mpe akufi, mama aza azalaki monument ya évangile. Sentiment eza ndenge nini koyokaki mama wana akufi? Alala, tolongolaka chapeau, mais nazoka bamosusu babi akufi, bamosusu babi akufi te. Donc soki akufi, que son âme repose en paix. Mais soki akufi te, vraiment ekozala esengo mingi, parce que nga ntango nayoki ke mama akufi, natali sikoyo église atiki bato ebele. Est ce que église wana mpena bakokamba yango bien? Ekozala nde bandada kosakana te. Vraiment molimo na ye epema na kimia soki réellement akufi. Eza nzela ya biso nyonso. Donc Bible elobi: à chaque circonstance, glorifions l'Éternel, parce que c'est lui qui a donné et c'est lui aussi qui a repris. Donc voilà, donc tolouer kaka ye, ye moko nde moto ayebi, c'est lui le maître des temps et des circonstances. Ye moko ayebi pourquoi il a permis tout ça. Donc voilà quoi. Quant à moi, je salue mon patron, papa chéri Binadama Moto Pamba El Salvatore Papa Yochi, napesi mbote place azali. Le reste, vraiment, baba natanga bakombo ya bato mosusu, nayemba mpe bakombo banze mosusu, nakoloba te. Y a rien en face, c'est maïs check, c'est BCBG Fobafo, the best is the whole big number one, nakoloba te. Voilà, c'est déjà la fin de cette émission. Mesdames et messieurs, merci de nous avoir suivis. Merci à toi, Rodrigue, hein, la restauré. Merci beaucoup. Merci, Nabino Souana, du début à la fin de cet entretien avec l'artiste musicien Rio de Janeiro. Je salue, je salue, je salue et je dis merci à l'honorable Freddy Ekofo et surtout, encore une fois, merci à toi, Midjo Kengana de Bruxelles. Merci, je vous dis au revoir, portez-vous bien, continue le programme sur le Coucou, c'est Nathalie Makoma. Promo, promo, promo sur CPLA TV. CPLA TV Box est commis à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois. Abonnement à CPLA TV. Oh mon Dieu. En profiter. Boya, parce que promotion, awa, ezali nde kopela moto. Sepela, Sepela, Sepela TV. Wow, it's the best. Nathalie Makoma, à bientôt. Bonjour à tous, vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que vous.